Mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir selon l'heure à laquelle vous nous suivez partout à travers le monde. C'est Africa Active Télévision avec votre humble serviteur Salomon Boma. Naye awana lemba bande kobalandi. Il y a Africa Active Télévision Papi Sambi, premier combattant à première ère 88. Tant que bunda combat au IDPS, bat misuba zala raté, na pression bot na Londres. Mais le retour na quartier na a papi parce que le président Boblé, le coordonnateur national, il y a Bas Chimini IDPS, Fachi Béton, très fort. Tu es à la base, l'amour de la patrie à la temps on a manae. Cordon Boblé. Tu es au Koutanaï parce que, actualité Zamikolo, depuis semaine passée, le pasteur Théodore Ngoy, à Knaï Komona, ndeko na biso Martin Fayulu a ébissé que Fachi a violé la constitution na ndenge a respecté la procédure pour na nommer ba juge au baza déjà en fonction na cour constitutionnelle la ligne tina bana cour de cassation. Alors problème wana Théodore Ngoy a proposé Fayulu alobi na il faut que na parlement pour que prochaine session au bazo en septembre awa ba destituer Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo allongwa na pouvoir. Basambi sa allons on a pouvoir parce que a violé constitution. Et bendi ba polémique ndenga na ndenga osakanate. Yangwana toye sikoyo na base chimini l'amour de la patria et pas na yemgo cordon boblé mokonza base chimini pour que tout na pe ba vina et tozo ba vina bango par rapport à maloba na Fayulu balobina Théodore Ngoy bango ba concevoir yango ndenga nini. Cordon Boblé, bonjour. Ouais, bonjour. On a Nzambala, donc on a bien Mvuluzi, donc Kanda ya Osakanate. Ni nous avons messe, nous célébrer ton dé. So moni nalati Zambala boy, c'est que Kande Mati, c'est que la patrie ou la mort, ils ont en fonction. Pour te rééduquer bango lisusu, to moni ke bazo comprendre. Alors, toi que zoyo la patrie ou la mort, nous n'avons Kande Mati. Fayulu na Théodore Ngoy ba lobby que Fachi il faut ba beti la émotion tant ba député bazozonga ana septembre le 15 septembre au parlement izozonga il faut ba initier action pour na Fachi pour que Fachi allons on a pouvoir parce que a violé constitution ya ko nommé ba juge baza déjà na cour constitutionnelle na ba sisi mandaté atinda ba na cour de cassation ba juge ba lobi to kotika la a Fachi a violé na resolution ordonnance mususu bango ba lobi que il faut longwa yo bas chimini omoni yango ndenge nini na idée wana oyo Martin Fayulu na Théodore Ngoy bazui na ndenge Fachi a violé constitution malobeza yo. Ouais, nalingi na répondre premièrement Théodore Ngoy. Namoni ye mutu na eti siko esalaka bien te po bango bana misala ya Kabila o Kabila nyokoli akomisi bango ba cheval komemaka na bana na bango na Mukongo. Théodore Ngoy ye aza maître avocat bafundi yende po ye bafundi pa na ye po ye asamba na Fachi bazui avocat po asamba na Fachi mais tala ye ake ko benga Martin Fayulu siko ye banda za avocat procès nini si aganya toza na kati ya mboka o procès nini si aganya bakanga ba jekoko a inégalement bakanga ba fangi diongo ye procès nini ya samba et puis nazo ebisana bana poto po balinga ko loba trop o Terminator la patria afinga bango trop mais na finga bango te na lingana la kisabino ndenge politique etambolaka tal bino moko botala Martin Fayulu bino moko bo comprendre ce qui te lobby bolobi ki te lobby botala Martin Fayulu tala moment o to wuti musika ya 38 ans na ye moko Martin Fayulu poto zo lelo pouvoir nde to zaboy ake na Genève yazalaki massa ya Félix make na Genève ba beti tricage akoteli ka batu na ye ya bandundu na bambemba ba muzito banani akoteli batu na ye mais lelo lisusu alingi azongisa Kabila na pouvoir siko tolo ba Fachi na ye na za Kabilise
omoni ka banda omema bino na bavanti bino moko mboka mobimba bo comprendre politique ya Martin Fayulu donc ye aza représentant ya Kabila donc ye vi na ese Kabila tala nde akesangisa na zoba ya Théodore Ngoyi oyo avocat moko na yebite soki manga soki lilala nazo comprendre ba vie wana te ti lelo bazo lingaka basala nazo comprendre te akeko zo aventurier ya Martin Fayulu ana coronavirus so boso anefu bo pousa na rapemel na ete oh tiko upesa ba filmation lo kutaza na corona ndeni de la patrie muta uti États-Unis esika bazo soigner bataye ko zonga na Kinshasa en matière avion ba tester sika za na corona te yo moni ngwa mais abeti combien de mois na États-Unis là mais confinement ba avion ezala que yo opposant otiki mboka oyo yo lo soi-disant oganyaki okefa na États-Unis d'Amérique pona abundela mais ba vol ezala yité yango na vana na confinement azaye moko te bazaki ebele béton azotinda ba avion ekende kozwa batu oyo bazazala ba mboka oyo bakangama mais ye en tant que président eli yo kanti Félix Swazala kuna linga yate kala na confinement o Félix ake poto combien de fois faut mona que c'était un aventurier aza maladif tango aza na moni déjà prêt à godai na poto mutaro ya mbeli suite amoni que opposition ko simbate tala opposition de to bunda avec le père ye moko 38 ans ye akoma opposant et ko simbate yango zongi place a uitaki omoni que na bino nyonso bolanda ki ye un visionnaire na bino zongi si bino pa Kabila na minitio mutalo bate po bino tu bozongi pa Kabila to laksi bino ke IDPS Fachi Beton politique to memela bino eza sous politique bino boanda okanisa te eza haute politique facha ena innovation musus makanisi musus lelo bozo linga tozongisa biso neti ba ventier ya ba Théodore Ngoyi babeti ngala lo bango 18 ans te babeti 22 ans po bazala ipeka na le père mais lelo na minute yo facha zongisi nani école nasi bino boko mona gratuité ya enseignement ezongi nasi ba soda na ba fonctionnaire na ba o nani ba professeur na ba maître o ba komona bango ezalaki me banda ozwa mbongo te facha zongi si bango bazaye komona tala banzela ndenge fungwami tala mboka ndeke muto balinga keza muto aza na volonté déjà ba mona ka mutu na volonté tala muto bino bolandaki soit disant opposant omoni ko opposition sili na bisaki bino soki Félix azui opposition sili omoni botelengani siko bozonga pa Kabila omoni bino tunde bozala kana biso ko tozwa munduki pona ke bisabino tozwa munduki te tosimba bino na monotove na libanga nde toboto la pouvoir na miniti obiso tosimba minduki po Fachi Beton toyebi banda kuna bavanti wala bo sala ko na ko mona ondie liboke moko bokangami to olinga to sala bino ratissage soki bo meki banda kuna bino toyebi yango mutu boka okimate siko to bandoya na ba shikata eza su bavanti te nasibo kuna na Brazzaville kuna eza peka Congo so ke tonganda ko kuna ba pena a Congolais mais oyo etikala ya biso po ba innovation o facha ya nango eza ba idée bino bo ya nango te wana eza ni intimidation zo sala batu cordon eza intimidation parce que Fachi aza président de la République maza mutufu a respecter a to sa conscience mboka ba moni que Fachi zo respecter ba ibimbe ka mboka te ya ngwana ba lobi que ba nikela émotion na siko ibino ko intimidation ba yana ba shikata wana bozimbo bank sana non nazo expliquer bango po bango ba ability te bino bo encourager Fachi pa à respecter conscience à obeta pe ba 10 ans ba 15 ans ba 20 ans lokola Kabila non Fachi te po bango ba comprendre Fachi olongwa siko te Fachi ba problème ebele ko sala o moni ndenge toza boy futo ke na recensement to ke ndeko laver sous fichier électoral donc à partir ya ba 2030 ba 2035 nde to kozwa moi ouverture élection koza et puis élection les années deuxième mandat Fachi et loko wana Fachi alobi état de droit na mboka to lingili sous te mutabuga mibego Fachi mo alobi état de droit qui dit état de droit c'est-à-dire na 2023 il faut tout ça la élection ndenini bino bomo pese makanti wana to keneti ma 2035 wana ça ne va pas cordon Fachi ana masola ba élection te n'expliquera bango trop Fachi aza envoyé de Dieu. L'incarnation de Dieu en l'homme. Ndenge Jésus ayaka. Ndenge Fachi aye. Fachi c'était Messie. Nzambe aokaki ba problème. Ndenge ba bomaki biso na ba force commune. Yo yebi yango bien. Ndenge ba combattre ba limwa. Yo yebi yango bien. Ndenge masa nanga Rossi
babeta ye bamasasi yo biango bien nzambe atali mboka oyo ezokende wapi babudi dia Congo Kamwena Sampu nzambe abiti peuple sili soki natiki ye esimba te abengaki déjà Moïse oyo ezalaki Etienne Tshisekedi wa Mulumba héros Moïse a achevé mission na ye habité avoir kota eza sous Moïse te po vie azalaki très brutal mais Fachi Beton plus simple que la simplicité Nazwa Josué tanga ye akoti bana kana faut vider mission na ye donc Fachi nega yebo faut vider mission ta ba lo ba Fachi a violé constitution na ebite est-ce que ko yebisa ke nzambe sali mabe po mabe na malamu eza yaza gara ya bonne fonction ya république Fachi a nzambe te ko mais il n'a pas représenté biso soki balobi balobamba moko na Congo même na likolo ba mo na représenter na Fachi est-ce que vous comprendre so balimba tout le problème eza ko se passer na kati mboka ba tout na Fachi donc hier azon dire Jésus l'incarnation de Dieu en l'homme donc la parole vive et chère c'est Fachi Beton dit DDK Mouenga na kata Panama na pesi mbote bele Fidèle Mambuya maître Raisin na Cape Town afande onan Congolais en action toujours zela masolo et vanda en tout cas et senguza ko sakanate trésor fongola bisombale et senguza ko sakanate donc toza awana cordon na kata base chimini bozo kama solo nengezo betama madame Christine na Paris na pesi mbote Aminata Ndongala makambo za ko beba danger Martin Fayulu bataille de peste na ba Congolais bele balobi a bebisi li solo cordon tozo na kata masolo na bison. La loi dit ceci. Soki lelo likanti Théodore Ngoibaye na fatna na Fayulu et simbi ba longola Fachi donc mutakozo pouvoir eza présent au Sénat pendant 4 mois a pouvoir pour organiser l'élection après 4 mois organiser l'élection to sali l'élection mususu d'après yo bulwana eza Fayulu asali eza po azong sa su kabila poto so to moni tamwe momba to mona kaka kabila to mona kaka bachadari eza po azong sa kabila to d'après ozo mona ke place on de Fayulu a ozo pouvoir o moni bulu anande bon tango zo yebisa ngai tambwe mwamba vie moko aventurier ti lelo aza na mwana 6 mois mbanda na ye aye ake ko betsa lisusu muninga ne mbanda yaka na ndako tambwe mwamba zo benga yo vie wana musa na ye nazo comprendre est-ce que makamozolo bozana ba preuve hein est-ce que ba preuve ezali tambwe mwamba na mwana 6 mois ana bana ba kola mikolo ba 6 mois te pona l'action est preuve moko est-ce que mon été ba uta ko swana na kesiera kamacha chelie ba fleur na mbongo na kati vina bango yango wana ba vi wana o ba menaka ba vi wana batambwe mambwana sont des aventuriers alobaki a destituer président de la république esuka yo ka suta memam to evegla you can't sue me a mona lisute bongo ma tedongoi wala ba petit apa viola bango tambwe mamba ko to bomemiso amona kate non tambwe mamba za na problème te problème ezali nde constitution et lobby ceux qui chef de l'état longwe pouvoir et wana maboka tambwe mamba présent Sénat il en tant qu'individu te mais la institution Sénat il ndem to pouvoir pendant 4 mois à organiser l'élection to kana l'élection yango ndesko schéma Fayulu na Théodore Bangba me mabiso place wana est-ce que bangomi balona ba intellectuel à opposant bazar en souci est-ce que ba raisonner bien to ba raisonner mabe so zongela mingi kombo ya Fayulu nga nazo comprendre ndire ozongisa biso na série antiquité po Fayulu Fwazala ndire chef coutumier moko ya ba mwana nsemi ya l'église des noirs wana mutabandundu mitami kunguse na aventurier Fayulu ye wana po mona ga aventurier wa mbemba ya mbemba yambie muzito yambie nani Moïse yambie musika na Lubumbashi mais mutako yambeli sote bango moko ba comprendre que sont des tribal na vena mbuma misu ya muzito wana azala miso ndire mutazo lela mazotala nozofinga cordeza bien nazofinga te est-ce que mbuma misu ya muzito za makamba ofinga so moni yo moko mona mbuma misu omona po ndire lela kala miso tika la bongo ndire utaka famille mona ligoro do na comprendre te nazofinga te nazo expliquer po bango peso ba moni ba chata ligoro do ba comparer ba moni ke za bongo po ba vie wana muzito wana ayiba bandaku mbongo atonga bandaku je kokwa landa eti je kokwa kenda ko se retrouver na poto na prison Makala ba viona muziti wana aya na kati ya fana gungu
na gungu na village ke na mboka na bango na gungu ti lelo na petit ni Fayulu ti lelo bana bandako ba matiti ngana tanga l'internat o ebi afana na bandu ebi internat musala Muzida tonga hotel ya kitoko na kikwiti kolanda mais na biso vi na bango na batamwe mwamba ba hotel tango nazo expliquer yo zo comprendre tozo mona ziko zo ya ozonga ka palanga vi yenda ko tonga ta 7 niveau ya hotel ndako ovanda te o menga na ebisi yo même ba vie na bango ba kizenga ke na village na bango mona bandako anyanga na kata ville bandundu na hôpital général morgue ezalaka te mutaye na morgue nani vie na biso Denis Lesi oya kosaki kosambela awa akia yibi mbongo na chene longi ya kabila bakekanga ayeko bima yo bongo na ke o non na banda ko sala mabe na tiki mabe na zonge l'église bango tout ba aventurier so mboka o ekomi boy bango tous sont des aventuriers tala nanu na Sony to ebi un grand passer akomoleka na TV po alobaki non bango bayaki na mutu na bango biso to yaki na batu na biso donc bozo comprendre teke boa makamba mboka te bokomi ya batu na bino siko yebisanga inani Sony aza passer Félix c'est un président siko bango mbalena aza passer Félix a une initiative que Congo et wuti na kati ya libulu. Congo ezondike libanga moko munene babwaka na kati ya libulu. Mutu to atirango aoko bimisa te. Félix atirango ekomi libanda. Batutu bakomo mona siko libanga ebimi jalousie koti po bango bapotana na libanga ne bimaka. Yango ye moko te bitumba o nyonso po to komana lelo na élection Félix azwa pouvoir bitumba nyonso bundami na ba Fayulu na ba Bemba na tout ça ba pression ezalaki ba MLC laki ba lamuka laki kabino pamba IDPS tout ça donc il faut reconnaître quand même Baninga. Quand on parle des combattants, on voit directement l'IDPS. Combattant Fayulu a raté, combattant Mbemba a raté. Même bango moko so ba ebi, ba so ke ba combattant, bango ba so ke ba combattant IDPS. Yo so mona ba combattant batuana. Batuana sont des aventuriers. Mbemba mena batuna loyenge, yo ebi. Amema batuna loyenge ti awa mbemba awa kaka to sala marche to déclarer pour na makambu ya Serge Mayamba mbemba ke banda na Kingasa nya suka epe loko nini mbemba komo zonga na Kingasa na suka komo pesa batu bambote mais mbemba zaka na Gombe makomo pesa batu bambote ondire auti poto aye est-ce que to okende ko sola likambo kanda to lobake balongola bango est-ce que ça likambo pesa bambote faut comprendre que ti lelo bana politique ya kala ya jalelo ya Mobutu Fachi akomi na politique américain et ça difficile Fachi tambola na ba drone Fachi tambola na ba américain Fachi lingozo msamboka e comme dirait États-Unis d'Amérique États-Unis na expliquer bino ba combattant plus bozali États-Unis sera zu mutu na pour faire marcher donc ya tika kae ba demandaté bino mo boyebi Kabila yeyo azabeta combien de mandat Mobutu abeta combien de mandat biloko na toboya muti te mboka na biso eza détruit mboka na biso fu babandela ngo 0 esenga attention ko muto aza na vision wana c'est Josué fa tonga Israël donc oyenza te ko Israël botongi nanu Jérusalem o nini etik te fa tonga ngo tout Nazareth etikale est-ce que boyeki te bata FCC déjà na PPRD babandi koloba déjà que makambo ya ko déborder date à l'élection ezate 2023 il faut toke na élection pour ceux qui bosakani bino IDPS kaka tende bozana monopole ya kosala trouble na balabala ya ko marcher pour bango pe na marche Félix Kabange Numbi alobi que bauti ko démontrer bino awa babeti bino dada na ba marche contre Ronsard Malonda bauti démontrer bino que na ba marche salami lamuka sali bino bosali sel sa sali FCC sans basali abi babeti plein balaki bino ke bango de baleki bino na plein donc balobi bokeba makambo ya kosala ba marche ya ko déborder date de l'élection ezate fu 2023 toke na élection pour vous dire na lingi na expliquer pour na ozonga na Kabange Numbi na expliquer na pour ce qui concerne de ba marche na biso bachaki ba char de combat bachaki ba jeep bachaki ba Jefan au moins marche na ba on tchaki loko te la police pe yaki na ba jeep na ba côté marche na bango ezake soto kangi yo to pesi yo opi o se refroidi to pesi yo coca na pain makama marche vida Fachi beta zo marche konte makama marche wane vida makama marche eba inde IDPS tozongela nani makambo Theodore nani comment nani mutango so ebisi Kabange Numbi
Kabange Numbi ayana 51. Ancien ministre de la santé. Ancien ministre à 51 en santé na 51 en fonction. Indie azipola mbata na litama wana ti lelo atikala na defo so moni aloba mopanzi. Indie azipola mama na mbata kabange Numbi na vertige wana benga kanyama mbangu wa mema indie bako makana nzela Kabila ebisi bango botika indie asale lokote kabange Numbi abe abeti ngabite asale lokote yende aebisi ngande bino bokangiye bayo kozongisa indie mais kabange Numbi azokita ya démissionner otile lo litama ne sala ka bien tena litoyi po talaka ke ndie ba batu moko ba force et puis ben ndie ba batakisi boro abeta kabange Numbi soki litile lo aza tuna e a ko expliquer yo na yusa makamwana oyebila ngwapi mais yoza osala na hôpital cinquantenaire to yebila makamwana mais biso to ali so fachite biso to landaka makambu nyonso place sala magana cc to pesa information biso to tika ali so fachite Batou Basimbi Fachi c'est Bachimini, le coordonnateur de la Bachimini, la patrie ou la mort, TV5 Monde, tu as toujours Sima Fachi. Pour Moutou Balanda, ou azana idéologie. Tu connais que baby Samboka na bisote na babu zoba pamba. Tala neti fayu la memi bino. Même bino bana moka bana poto na zoba o abokechu. Yov mana mona muto sa esalakate. Tala muto landi. Bozongi pa Kabila te. Ozo comprendre. Oza zo boza maele te. Yango wana bozo ngaka bozo tourner. Bino boko opposition. Bino vuma boko opposition. Est-ce que bino tout bozana na abunda neti ngai? Bokechu asala opposition a danger pekisa bat bakende poto ti le preuve anege ndule beta makate na poto bokechu mutasala ngo bokechu ayambo. Oh, Fali Pupa abeti. Ngakutu na avec mille et une difficulté. Te Facha beti. Moto beta man ba gaz beta man Panama likola bokechu premier. Fayulu nani Fali abeti kaka l'air Facha koti na pouvoir. Cela veut dire Fachi béton. Po wera tungo boumete. Jibe o akenda kalizo te. O yomo yebi ba vera biso waze kwa. Yomo yebi tous les musiques vera biso chala mwana lela ba beta ngai na se arai balanda ngati na se arai. Ezande ba combattant. Nani avantier ya o nani bokechu aza combattate aza combattani. Yebizanga combattani akenda na poto ka ko dame libumu bunene keloko comme ça biso pe azala ko combattre pour na Kabila longwa Kabila va faire souffrir peuple congolais Kabila longwe facha e mona poto lola e azo continuer ki combattant biso pe to comprendre a aussi sango camp mais yango na oyebisa azana idete ndenge bazawana ba memalaka na loyenge po mukanda bazwa wana eza ya IDPS bongo opposition sala mapa na pas IDPS. Siko nde bazana siko batamu na mikanda IDPS. Siko po ba finga fachi po ba pe ba mikanda. Siko boke siko pa Fayulu. Siko Fayulu ye wana azongi ne na pa Kabila. Siko siko opposition sili. Siko na azopoza. Siko bino siko bosuka. Bozongi pa Kabila. Omoni ke fachi beto. Fachi za no opposition te. Fachi batiki e pa Nzambe asala jour mission la fachi ekoka. Ba 200 ba 300 ba msu Kongo tikali 2 jours pour dai. Fachi tikeli batu msu ba continue. Voilà, merci beaucoup en tout cas bino nyonso bozola na biso na poto boyeki wana ezalaki de la patria le cordon ya base Chimini Tshisekedi na kata Lemba cordon boble force tranquille mwana mobali ya bunda bitumba na ya mukomsu na kamera ayinda na balabala noka ba tototonga bi mukebiga bana ba orphelin ba veuve allez baga yo ya zaza mume barantino. Mais il y a Tikala lobi non. C'est la vie ou la mort de la patrie. Bomona on a TV5. Yeo te gozoaye. Après sa réponse, il réaction par rapport ya makambu oyo Théodore Ngoy balobi nande kona biso Martin Fayulu pona facha longo na pouvoir abi facha ko longate poza Josué oyo nzamba itilizaki pa kotsa bana Israël na kata terre promise. Azo promettre biso makambu ebele. Cordon tous au deuxième dossier. Na lokola nazo itango kuta na yote lelo na monio za okoma makambo ebele tout ça okoma musano kino installer ba Chimini partout malgo benga abisote mais Afrique Active Télévision toza wana architecte intelligent Koko Sombola na kata Australie na Brisbane na pesio mbote bele en tout cas Mr. Jeff Tupu I love you so much
Ben Tupu, I love you. Madame Julia Onan, Mbotebele. Wino, hello Wino. Comment ça va? Bonjour. Donc, vous êtes tellement ébélé. Papi Ifebe, vous êtes ébélé na kata poto bozola na biso famille Ifebe mumba. Mbotebele. Na le labino fort bwana motema na ngai. Petite sœur propre Rams Ramatu. Moi kitoko na kata Johannesburg. Mbotebele. Muninga kitoko ya mama Julia Onan. Hein? Kadi Gladys, la seule femme congolaise au Ameziraka 1,85 m, qui a cette taille comme toi, personne n'a qu'à ta Belgique, coup de chapeau, petite sœur propre, aux Obengate, batte la beau-frère bien, aya pena Congo, Rolia Kilebu, aya Rolia Congo, Rolia Bandindi, et ça l'a bien. Cordon Boble, tous aussi ça, mais.